Amen, bandeko na Kristo. Libota ya Kingabwa. Comment eloba ndenge na eza bien? Naloba ekosa bino te. Expérience, vérité ezali awa, ekomonana quelque part. Tokompare mai mazali awa na esambeli moko te. Nkolo apesi liloba oyo mpo eruine bino te, enyokola bino te, elakisa bino nzela. Mais but principal ya losambo oyo, mokolo moto akolala, molimo ebi. À quoi bon ozali na mokilo ya nse, olokoti nzoto, oke na église, mais mokolo ya suka omoni mboka na Nzambe te? Oyo eza important komona lola. Yango wana église oyo, orientation na yango na baloyembo nde bato ya mokili basenga mingi na losambo ya Tata biso na likolo: pesa biso kwanga ekoki lelo, mokano ekokisama na se lokola na likolo. Voilà loyembo mpe église ekokisami na se lokola na likolo. Cantique nouveau bayembi na likolo, église elilo bayembi cantique nouveau. Cantique nouveau ba ange bayemba, bana eloba bayembi yango. Cantique de Moïse et de l'agneau euti na likolo. Yawe apesi Moïse mpo ayemba comme signe. Jésus abotama, ayembi cantique de Moïse et de l'agneau. Liloba ye eyembi cantique de Moïse et de la babi oyo bakoyemba losambo ya solo, bakodécouvrir nzela ya solo, nde bayemba loyembo oyo, le cantique de Moïse et de l'agneau. Ah, basigne oyo ezali awa, bato ba mokili bakokanisa bosala aventure. Bosala aventure te, frères et sœurs. Do ntango boyaka, bolekisaka ntango pamba te. Ndenge bakomona, on dirait bozokosama, bozokosama te. Bwana nzela ya solo, nzela ya sikisiki, qu'on ne vous trompe pas, parce que mai oyo ezali awa. Oui, frère na bino, ndeko na bino ayambaka na bandeko bautaka kuna na baeglise na bango, bayaka e balobaka prophète, to comprendre que valeur nyonso ya losambo ezali awa. Kuna so totiki bana baolia kwanga te. Donc tiaka biso na losambo, tosimba nono mwa ba kuna mpo bana baliaka kwanga. Babike oyo tozo comprendre, bayaka na 14e, bayaka mpe oyo bandimi bayaka kuna 14, bamonaka mpe na bapasa mpe mosusu bakotaka mpe baye kozwa lipamboli. Bamonaka mpe na oyo balataka soutane nini, balataka mpe bayaka kozwa lipamboli. Natunaka bango: me boye mpo na nini? Bakolongola bino te. Babi après tout, faut tobikisa mpe moli mingi. Bakóma na babiro ya bandeko na biso, bakende kota mpe foto ya ndeko na bino na babiro oyo. Yo mpe wana foto alokoti, abombi awa te, tobatelaka. Mais bazozwa foto ndenge nini nao balataka bamouchoir wana? Bamona bango na kwe, baosomba bafoto. Bazosomba mpona nini? Na baphotographe baya na courage, batekaka foto ya moto, batuni permission te, bateka réglementaire, bazwa mbongo. Tokanga foto ya bino nyonso batekaka na kwe wana, olie foto ka ya moto moko etekama, bateka na ya bino. No, amen. Libota, liloba boza nango, bozoperdre temps pour rien te. Bokobénéficie na molimo un jour. Milimo na bino eza l'assurance ya komona royaume de cieux, sans vous mentir. Yango nasimba liloba, quelque soit problème. On n'a pas dit que so moto alandi liloba, pasi esili. Non, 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 non. Ntango moto aza no kovivre na mokilo ya masumu, pasi ebanda koyaka nango. Oh, c'est bien écrit dans la Bible que moyengebene aya na pasi, bakozalaka na pasi mingi, mais Nzambe akobikisa ye na pasi nyonso. Alors ozala na foi, surtout kati na bino na bino. Kinga basisi kozala na bolingo kati na bino na bino, kosunga na kati na bino na bino, kosalisa na kati na bino na bino. Nkolo ya kotika bino te. C'est vrai que à ce que je suis en train de vivre, libota ya Kingaba bana posa losambo, bana posa kosambela, mais bisika yango ya kosambela eza baproblème. Mais tokomisaka kaka Nkolo mpo baninga mpe bo bapesa mpe bisika milimo na bato oyebika ata na 2 jours bazaka même na bolingo. On peut pas les sous-estimer, on serait toujours reconnaissant mpona oyo bapesa. Ata milimo ya bato misato, mibale babiki, Nzambe na biso akotika bango te. Mais soki quand même na bino boza boza fievreusement na koluka esika mpona losambo, place mpe to na bo place eza moke, baeglise nyonso elinga bo bisika eza mike, bien sûr. Mais alors botondisa na bolingo, parce que quand on a commencé à acheter Kingabwa 3, il n'y avait même pas l'idée qu'on pourra acheter. Mais qu'est-ce qui empêche qu'un jour mpe même bisika nyonso esombama? C'est vrai que bolingo Kingabwa 3 bazalaka nango na kopesa badîmes, na kopesa baoffrande, on a dit non, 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 avec cet amour là on achète, on a pu acheter mwa terrain wana bomoni. Ebongo bisika nyonso un jour tokokelela, liloba eza kokelela te, mais bolingo na bino eprime, bolakisa misala ya bolingo, parce que nde bozali même Kingabwa 2 ezalaka bino boza kutu ebele, ndenge baotosa dîme, ndenge baotosa na offrande, ndenge baotosa na matondo. Mais quand dans mon pétrole Congo misala bazalaka non, c'est à tel point on a dit on achète et on achète. Botala ndako baobamba wana, Pétrole Congo bazwi mbongo, eza kutu bino kutu boza na mwa pembe na ville Kingabwa, mais Pétrole Congo esika moko mosika Beaubourg. Mais tala ndenge misala ezosalema, trois niveaux. Mais quel modèle basali mosala wana? Mingi bakanisa bazwa mbongo epa ya leta, bango kaka nzembo cri de guerre bazalaka no kuna, mbongo ekufa, lokumu ya liloba emati. Mais bakinga baloba mbongo evanda na poche, lokumu liloba ekweya. Kotosa dîme, ça veut que tala mingi ta ne oyo eutoleka nini, Kingabwa 2 bazalaki na bakokoso, basali basalaki baproblème ndenge babanda kowelana welana, bandi bazongaki nsima ya un dimanche, on était allé là, bandimi 20, ba 30 peut-être, basœurs, bafrères peut-être 10. On a dit bo batikali na bandako, bavanda, bayaka zo te, bato sika baya. Mais Kingabwa 2 sikoyo, c'est étonnant que tembwani koleka kutu. S'il vous plaît, misala bolingo, à travers bolingo bokolakisa nde Nkolo akofungola mpe nzela jour na esika kosomba. Bientôt baza na ultimatum ya koluka esika bozwi, boza na ultimatum ti jusque bokomi libanda, bokomi libanda, bozosambela na balabala. Décembre awa suka, janvier bokoma wapi? Amen. Bozwi nano idée te? Bafrère, idée monana, namoni bandeko bakomi na mawa, mais mawa suka ekosuka ndenge nini? Boza na kondima, botalela Yawe, Nkolo asalaka, loboko na Yawe eza na bino, elo bolingo kati na bino na bino, kosalisana kati na bino na bino. Mpasi ya moko ekóma mpasi ya bato nyonso, esengo ya moko ezala kosepela ya bato nyonso. Tokani boyika mpiko, tokolemba kotia bino na losambo te. Un jour Nkolo amimonso na kati ya moko na moko. Tout est possible à celui qui croit. Botondisa na bomoko nde loboko na Yawe komimonisa na kati ya bino. Yika mpe kolanda liloba, kolanda liloba te mpo ozwi mbongo, kolanda liloba te mpo misala. Oui, na libanda bamessage na misala epesa bato libanda, kisi epesa moto misala, kisi epesa mpe libala, kisi epesa mpe nzela poto. Moto aza na kisi mpe abeti loterie mpe aréussir. Mais loboko na tata esalaka kati na liloba, misala ya tata eza misala ya likolo. So ozwi mbongo na kisi, conséquence eza négatif. So ozwi libala na kisi, libala wana eyebana ezala makofi na makofi. Lokuta kasi na bino bokende nsima nano mwa bakisi, ntango mosusu mabala. So ozwi mwana na kisi, mwana wana banda nyokola yo. Bana bazwama mpe na banganga bazali. Amen libota. Mais liloba, misala yango eza misala ya koka, mais kokende presse presse te, etalela kaka Yawe malembe malembe, Nkolo akotombola mpe akosala bino. Tosenge mpo na tata Nzambe na bomoi, tata moza asali ko na se matondi mpe lukumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no mpe na bobotono monene. Yawe Nzambe na bomoi, monisa mpona otambwisa mapona mino, mpona kopesa kimia kata babola mino. Yawe Nzambe na bomoi, oyebi mpasi na moko na moko, bitungiseli ya moko na moko eyebani na yo nde moyebi, yo nde mopesi kimia kati na mabota. Bima na kolonga mpona kolongisa bapona mino, kopesa kimia libota tozwama koyebisa molongo te. Yawe, sikosala boye kati na bapona na ye. Limbisa baponami toabata masumu. Tata, ozotali mabongo ya kotelema ya biso moke to ezali bule. Bulisa libota na bongebene, nkembo na likolo esalela moko na moko, eza bafrère, eza basœur, eza bilenge nyonso bazingelema na nguya na bolingo. Tata, Mwana, Molimo Santu, tika na likolo eyika na mpe kati na bango, esalela bango, esunga bango, ebatela moko na moko, bolingo kati na bango kosalisana tout le temps, jour et nuit, assistance no totale ezala kati na bango. Bolingo Tata, Mwana, Molimo Santu, tika na likolo ezala kati na bango, etambwisa bango, ebatela bango, epesa kimia. Oyo ya mosantu esala mokano na yo, Yawe Nzambe na bomoi, ekokisama kati na babula mino na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libela kino bomona seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota, Nkolo abatela moko na moko. Amen.